Baninga tango ekoki eh. Papi Gene tolobela vie Papi Gene Papi Gene tolobela vie Eh, yo susu outi epa wapi nazalaka moninga na yo te ngai se beniko popolipo kulutu ya baleki nazalaka moninga na yo te mpe nakotikala kozala moninga na yo te papi gen tolobela vie oyoka Mister Siatul nazalaka moninga na yo te papi gen tolobela vie est ce que ngai naza moninga na yo to toza baninga na bango tozalaka baninga te zaza totikala kozala baninga papi gen tolobela vie Ambro Jenny, Papi Gen, nazalaka moninga na yo te, Papi Gen. Nazalaka moninga na yo te, Papi Gen. C'est Imperatore Modogo Jaffa Kofere de Finchman. Papi Gen tolobela vie, est-ce que nga aza moninga na yo? Nazalaka moninga na yo te. Est-ce que nga aza moninga na yo? Nazalaka moninga na yo te, Papi Gen tolobela vie. Nazalaka moninga na yo te, je suis pas ton ami. Papi Gen tolobela vie. Ça c'est Lidjo Kwempa, le grand samouraï de la nouvelle génération. Papi Gen tolobela vie. Est-ce que nga na moninga no? Nga master no? Nga mata no? Papi Gen tolobela vie nde. Nazalaka moninga na yo te. Quatre fois prêtre Washington grand pays. Papi Gen tolobela vie. Papy Gen tolobela vie. Solas Cantus Papy Gen omoni yango José de Londres Sida Bilele nazalaka moninga na yo te Papy Gen moi suis pas ton ami hein nalaka moninga no te di bayuma wana 1 euro na poche obeta masolo ya 1000 euro kebadi nazalaka moninga na yo te tolobela na biso te eh. ngai mogroso na napoli nazalaka moninga na yo te papike nazalaka moninga na bango te ws production willis yonga ws production willis yonga Eh batuni nga decor aza wapi boye ah decor azwami na site kitoko oyo tobengi toronto city vip de maluku eza espace mpo na yo mpo na nga mpo na ndeko nyonso oyo azala na projet ya vie Toronto City VIP yoka ba avantage toza 5 minutes bomona fleuve toza pembeni na site ya Vodacom makambo etali réseau bosana tozali nzinga nzinga ya quartier ya bainvestisseur tu comprends ah Toronto City VIP de Maluku pembe na mai mopepe moko naturel wana poto eh, badiaspora nyonso olingi osinvestir na mboka na yo toronto city vip de maluku epesa to ezoteka baespace kitoko kolongwa place nazar tiomona prince topasola nzela toronto city vip de maluku ekosunga yo ozala na projet osala site touristique to mpe otonga villa na yo ah papa benga papa willi benga papa willi na nimero oyo ta nimero oyo totyeli bino benga na mwa mbongo mokie osombi espace na yo Je voulais juste faire l'appel à nos frères de la diaspora, de partout où vous êtes, pour venir acheter les terrains que nous sommes juste en train de morceler. Vous allez bien voir qu'il y a des bornes, il y a même les travaux qui sont juste en train d'effectuer. Donc eh, le terrain est bel et bien assuré. Vous allez voir, derrière moi, c'est la régie des eaux. De l'autre côté, c'est le cité Vodacom. Et devant moi, c'est juste World Vision. Là où Vision Mondiale sont juste en dessous aussi à un projet de construire les, les maisons pour ces travailleurs. Donc voilà, nous nous sommes ici à Maluku. C'est déjà un endroit habitable. Les quartiers, comme vous allez voir de l'autre côté, c'est déjà habitable. Il y a déjà les gens et c'est non loin. de, parmi les, les, les autres cités que vous connaissez déjà. Merci papa Willy. Tokobenga yo po tosomba totonga na ekolo. Na Toronto City VIP de Maluku. Mbote na bino partout bokolanda biso lisusu boye na Tolobela vie officielle. Voilà, merci na bino. Merci na Washington, merci na Jerry Mboma na Canada, Eric Shimanoka. Il a dit, il a fait, il a promis, il a réalisé. Jean-Claude Mabanzo, merci. Namona sous Platini Chipamba, Émile Bamba de Zurich, Eddie Mesaki. On a baba base. Émission ko banda te sans pour autant to tanga pe to mona bango. Voilà. Nazoyamba Kinal Maleko, l'artiste complet. Le Tumba, il y a ba comédien. Noyamba parce que tout ça moi mituna, moi mi balimi tout tuna ye. L'émission ya lelo. Kinal Maleko mbote. Ouais, bonjour Papi Gento de la vie. Bonne. Ouais, ça va par la grâce de Dieu, ça va. Ça va bien. Hein? En tout cas, santé bien. Moi, moi, moi vraiment faux. Ah, mm. Par rapport à Bassangoka, tout ça, dans Ah, ok. Bon, matanga ezoleka ndenge nini? Oui, matanga ezoleka bien. D'abord, on a pesi mbote na bato bazolanda biso na Tolobela vie, na miki no bato balanda biso to Dadi Muzungu, ba venanga Jean-Marie, ba venanga Xavier Kizaba, Yves Pambani, Ville Pambani, on bato balandaka vino, bato balandaka pena Tolobela vie vraiment. En tout cas, merci ne boza connecté boza na Tolobela vie. Matanga ezoleka pena très bien, ça va. Obakisi liste ya bato na obakisi liste. Te bato balandaka penda. Te même gros bakisi même moi liste, non moi liste ne koli. Kutu non ne koli te. Nous avons Prince Chaban et Pessus, Prince Chaban en tout cas, Papi Gen yo lobaka, Prince Chaban yo pe olingo na makambo, Papi Gen azali, Prince Chaban en tout cas, ba mbote pe ozali. Liste bakisa migo. OK. Ou ba ndaka pe kitoko, ba partager pe, ba sunga pe, o esengi ba sunga. Alors Kinal Maleko, na yambi yo to mekano ko solola mwa moke, ba comédien o na yambi yo to meko solola mwa moke. Parce que makambo na yambi yo eza makambo moko. Voilà. Matanga eza awa na Paris. Arlette la mama akufi. Bino bokokende to bokokende te? Non, tokende te poani. Tokende matanga. Arlette la mama d'abord aza aza noko mwasi na biso te. Nini? Mwasi na biso te. Mwasi ya bino. Ex mama bana na biso. Mais oui. Oh, mais ce que tu as dit, était poigné. Parce que arrête de maman, babotina ans, nous avons dans le masse langaye ans luzolo. Baboti bana. Bon, moi si il y a ancien, ancienne moi si il y a ex, ex. Il y a collègue nanga ans luzolo. Akufi. C'est quoi pour pour tout que matanga te. Toujours préparer en conséquence, tu matanga. Mais habité ce que yoka déjà qui est ba testament ya moi si attiré testament et tout et tout et tout bino bolinga ko respecter testament moi était pas. Tout mais testament na attiré testament. Moi avant quoi. Et c'est quoi le binini donc bino bo chama ko na bino ko na te. Te ah papi. Sona ya mbio parce que na lingi makambo yo. Non mais papi Gene attends moni na habité testament ngo bon entre parenthèses na habité testament na habité so attiré pa nani na binanga te. Et puis testament ngo tant batika testament normalement faut na témoin moko boye. Bon tant batie témoin témoin donc cela veut dire il faut alerter déjà bato ki no moni te faut l'accent ngopé. Eh bon za la témoin ce qu'on a ninga biso ba africain. Hein ninga so africain. Mais ninga ki ki mundele nous za boya. Donc lokola bana baza na kati s'obliger et biso ba comédien il faut tous ala wana pour na koza tina dernier des mères il y a Arlette la maman ou azaki maman ya bana ya massa na biso Hans Luzolo étant que artiste et comédien parce que nous, nous sommes des artistes et comédiens mais vous savez que non atiki testament que non bozate là c'est n'engage na évité si c'est vrai testament les ali mais je ne pense pas qu'ils ali et ce que ali s'il y a un témoin c'est le moment déjà à alerter que non voilà testament Parce que les ali vraiment, boye. si, Mais quand c'est pas alerté sur Hans c'était ba alerté déjà Hans déjà avant que non mon testament yango batinde pe copie que testament yango yo. Wana siko eza état que biso ba africain to gérer comme na biso. Mais ndenge la logique des choses en ciseaux, il faut assister. Assister ex maman bana na ye jusqu'à dernière demeure na ye place ba kino kunda ye. C'est ça le problème. Sikoyo programme ya, ya enterrement eza ndenge? Programme enterrement, ndenge toza boye awa, programme enterrement ezali, eza le 27 oyo yo bato bazolala awa na salle eza na Vitanese awa. Bazolala wana ntina ntongo, et puis le 28 oyo eza samedi, pour le 27 ya vendredi et le 28, c'est un samedi. Alors yango bakekunda ye ti na cimetière ya Saint-Ouen. Que son âme repose en paix, Arlette la mama, po tozalaka na vraiment bien. Donc maladi ne vraiment nazo kokometisa ngo bien te. Lipaka abelaki vraiment makasi. Et donc tozoyeba te soki eza vraiment nini, mais lipaka abelaki vraiment. Bino bacomédien, bosimbi bakisi ya nini? Alors bakisi nde moto esaliki, esali retour? Non, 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 attends, attends, Papi Gen, attends. Na vraiment na Anse Luzolo bakabona kala. Donc bakabona kala, donc makambo, c'est pas dit que non, oh, Anse bakisi to bakisi bakomele, non, non, non. Bakabona, ça fait des années déjà na Anse Luzolo. Mais bagarda contact mpona bana. Anse Luzolo abengaka mpona bana na ye, ye mpe soki likambo eza, abengaka Anse Luzolo e mpona bana na ye, parce que moi ntango ata boboti bana, bokabwana na bino déjà, mais bana ti suka, ti mokili monoko ekufaka, ti baparent nyonso bazala te. Ndenge Arlette la mama, ndenge akei, que son âme repose en paix, Anse atikalaka na charge ya bana, po bana baza bana biologique. Donc ça veut dire bana baréunir bino. Sikoyo bana bakokende wapi? Bana bakende wapi? Mais papa na ye azali te. Papa na bango? Papa ya papa, bato na bato aboti na bapapa mibale te. Selezino aza wana, moto bayeba ndenge bakabola bana na bango, mpo enani Anse Luzo ye moko ayebi nini bazobongisa famille na ye. Bon, bien que Anse Luzo mpe aza na mwasi déjà, babala kuna na Belgique, mais bayebi nini bakobongisa par rapport à bana wana. Kokota yango te na kati, parce que wana eza komi makambo ya bato interne. Nga azoba oyo eza externe, oyo eza libanda, comprendre? Oyo nazoba kino papa azali, ayebi solution nini azoluka mpona bana na ye. Par contre, nga atika bana na ye bazala disperse aussi longtemps aza na bana mosusu baza na Belgique kuna, ayebi solution azoluka, baza bana na ye oyo ya déclara. Testament yango eza keno azwa bana te, bosuka. Papi Gen, testament eza au noir, testament wana ezali au noir na poto, eza au noir, eza au noir na poto awa. Soki eza makila na yo, makila na oyo yo déclara, nayebi te soki aso badéclara mpe na ndenge ya système keno ekombo Anse ekota na kati ya makambo wana, mais ata ekota te, baza makila ya Anse. Donc cela veut dire testament wana ezalaka te epa mondele. Aotala te keno bato bon, bato famille moko basopose keno azwa bana wana te. Pa mondele ezalaka te. Pa mondele baotuna keno le père c'est qui? Le père, c'est Anse Luzolo, un point, un trait. Ah, bayebaka papa leki te, bayebaka mama te, bayebaka tata mwasi te. Batunaka le père c'est qui? C'est lui là. La maman c'est qui? C'est elle. C'est fini. Awa na poto, likambo ya deux personnes ya likambo ya tata mwasi te. O mama na biso moko alobaki boye te, aza te. Batuna kaka mama kufi, papa nani? Papa yeyo. Bon, papa olobi nini mpona bana oyo? Soki peut-être Anse ye moko aza na makoki te peut-être ya kozwa bana wana, peut-être, entre parenthèses, wana nde l'état tuko bakoplace bana wana. Mais soki papa a décidé que tant que papa responsable avec non, je prends mes enfants en charge, mondele kuta alingaka bato ndenge wana. Donc awa kolandaka bato te ke no balobi ke testament moko awa, testament ezalaka te, omoki bokende wana kindoki. Kina ntango tozosola awa, ntango tozosola awa, toyebani, n'est-ce pas? Sikoyo ngai nazobanda yo, est ce okolance message moko epa Anse Lozolo ke jour wana aya na ye ta kofanda mpe na ndako? Non, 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 Anse Lozolo jour wana yaka. Bato wana? Anse Luzolo jour wana tokozala, et puis likambo kozala nango te, Selezino aza moto na biso. La mama aboti na deux artistes, artiste musicien, artiste comédien. Selezino aza moto na biso, tosolaka bien, particulièrement nga na Selezino tosolaka bien. Je pense pas banungunungu wana mosusu peut-être biso monoko Selezino te, peut-être ya banungunungu nde ya nsima bato. Alors lokola barankine bango bazalaka nango banda kala, bato balinga baintoxique eloko moko boye esalama ya mabe. Non, moi je ne pense pas. Nakoki koloba likambo oyo nga nayebi te ke non, ekozala bongo soki koya te mpo bazoka te, nakoki koaffirme yango te. Donc Anse Luzolo, soyez les bienvenus, et nous aussi tokozala wana derrière toi, parce que yo ozali comédien, nga mpe naza comédien. Tokozala derrière yo mpona toaccompagner dernière demeure ya mama, ya ex mama bana yo oyo atiki biso, oyo komona eza Arlette la mama, oyo aza reconnu na France, oyo bayebani mpe na kombo, asalama kombo na marque na ye. Sala yango eza wapi? Sala ezali awa na Vitane, eza awa. Eza awa na Vitalis, ya non loin T8 à partir ya Saint Denis. Bato wana na gare ya Saint Denis wana, non, je crois 4 arrêts, 5 arrêts, okomi wana na, je crois, Pablo Neruda. Donc biloko wana ndenge wana. Donc salle eza wana na Vitanis awa. Tokozala wana, tokoaccompagne ndeko na biso Hans mpona toya ntina dernier demeure, et puis ta tokokunda ndeko na biso la mama, mpo adresse eza kaka moko. Quelque soit baza na problème na Hans Luzo na Celezino, adresse eza kaka moko. De matanga existaka te, de cercueil existaka te. Même lelo Hans asombi cercueil mpona ex mama bana na ye, ye asombi cercueil, bakundaka na cercueil moko. Même bazwi deux salles batia matanga, bakoma kaka kombo moko ya moto akufi. Donc ça sert à rien. Donc bosololaka te, kimu bayebi yango, bozala na kwe na bango, mais moto azolela mama bana na ndenge na ex mama bana na ndenge na ye. Donc moi nakosenga ezala kimia mokolo yango, esala soni te ke badésordre mo eleka keno. Ah, tala Celezino, Hans loyo basali bo soit ekiri ya Celezino, balingi batake ekiri ya Hans, to ekiri ya Hans batake ekiri ya Celezino. Non, nakosenga. Dans ce qui est écurie ozala te, mais na sens que non, Celezino aza artiste, aza artiste musicien, aza, c'est un combattant, aza reconnu, ayebani. Et puis Hans Luzolo, c'est mon collègue, aza mpe na basale baartiste lokola biso, bajani fai, biso tu tokozalazala wana. Puis bato bakolanda biso bakozalazala ebele ebele, ba William Kanku, napesi mbote mpe azali, bango tu bakozalazala, bato ebele ebele bakozala, bakoya matanga wana. Alors ntango tokoya, eloko wana esenga eleka bien. Donc na sens tokosenga kino eleka na kimia, mpo la mama azalaki moto alingaki kosangisa bato, mais la mama azalaki moto alingaki kosepela trop. La mama alingaki kosepela trop, alingaki na bato, donc ambiance, bomeli na bino, bolie na bino. Donc c'est ça la mama, elle vivait comme ça. Donc tolinga te matanga ya mama bato babunda, Arlette la mama bato babunda, non, esala bien te, po ye moko azalaki motu ya tchatcho, ambiance na ndenge ya bien. Mais bino bacomédien botya mpe batrouble trop na mabala bato wana poto. Non, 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 eza question batrouble, batrouble ndeni? Ya lokuta. Oh, batrouble ndeni? Parce que ntango Ansa abota na Arlette la mama, pauvre Arlette la mama, question me répondre ape, ezalaki dana na saison, bazalaki te, bazalaki te. C'est pas dit que non, ntango bayenga na Celezino nde Ansa ye azwi mwasi ya Celezino, onobotana bana. Non, Papi Gen. Donc Ansa ayebaki na ye te? Nayebi boye, tukama koyebaki babotana na Celezino, mais baza te. C'est pas dit que non, Celezino baza ndako moko na pauvre Arlette la mama, nde yango Ansa ayaki kozwa mwasi na ye. Non, c'est pas ça, c'est pas ça. Donc tolobaka, tomakiyaka makambo mosusu maquillage te, Papi Gen. Tolobaka oyo eza A, tolobi A, B, tolobi B. Donc oyo biso toyebi, toyebi ke non, Arlette la mama na Celezino bazalaka te, bien ke babotaka. Arlette la mama bayekuta yango, basi mosusu bazalaka so aboti neti kaka na artiste, faut keka pa baartiste akokani soki kozonga na bato moko simple te oyo bayebani te. Basi mosusu baza bongo, soki abotaka na baartiste to olingaka baartiste, ano continue kaka na baartiste kaka. Yango moni babota ebongo mpe na Hans. Donc voilà. Oza sûr que samedi wana eloko mabe? Te, eloko ekozala te, ekozala te. Soki eloko ekozala nunu, ekozala, mais tokomaîtrise yango kaka po eleka bien. Voilà. Yo eloko ya matanga ozala kote nini? Parce que côté moko oza collègue Ansi Oui. na mosala, côté moko oza moto aselezino. Sikoyo donc yo moko sikoyo ozojouer? Nakozala na katikati, nakozala na katikati, nakozala na katikati. Et puis soki ye tokomaîtrise moto yango kaka ti na suka. Ah ouais. Alors conseil nakopesa bango, parce que na minute oyo bango mibale bakufeli. Voilà, bango mibale bakufeli ko. Ex femme na bango. Voilà, bango mibale po bango mibale babalabala mpe si pa bala na ye Sara la Martinette, napesi ye mbote, mama na biso, po ye pesi nga mpe apesanga mbote quoi. Yo sezino mpena, bon, oyo Sara la Martinette, en tout cas mbote mama na biso kuna. Mpe Anse ndeko na biso aza mpe na mama na ndako, comprendre? Donc cela veut dire bino na bino boza bacharge bino na palais. Donc kutu mpo na nga kutu eza opportunité botika no badésordre oyo mosusu bozo banungunu bozolinga bosala, parce que bino mibale bozwa baengagement na bino déjà, bozwa déjà kala. Donc mpo na nga kutu nalinga bomengo bien, parce que soki bomengo mabe kaka basi na bino bosile bandako wana, o seke likambo oyo ezalaki nango bosilaka na bino na basi yango na mwasi yango bien te. Donc mpo na nga conseil na opesa bino yango wana, bomema nango bien, parce que bozwa déjà bacharge na bino, moto azwa engagement na ye. Conseil na opesa bango yango wana. Voilà, donc ezalaki mwa passage mwa moke tozalaki na Kinal Maleko a tolobaka parce que En plus nakobakisa o nani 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 Ansi moto abomi Arlette la mama, non, bato bandeko bolongola équivoque wana. Abomi ye te. Abomi mpe mpo na nini? Mama bana na ye, abomi mpe mpo na azwa nini? Mama bana, bana batikali bongo. Donc soki Hans aza na bakisi. Non, nabi bolongola équivoque wana mpo na ndoka ba murmure mm. ke oh non voilà Hans lelo ozomuta asali boye non ah bato bakabwana bana kala wana vraiment hmm? Des années akeboma mama bana arrête mama mpo azwa mpe nini mpo ye moto akontinua mpe mingi na vie ya Hans, ye moto akontinua mpe mingi na vie ya, ya Celezino. Soki bokoboma mama ngo arrête mama mpo bozwa mpe nini? Donc c'est bah oui, bien sûr, la maman continue. Ah, voilà, aboti bango bana ape acontinue mingi, aida mpe baida na bakambo ebele ebele. Donc aza azalaki mama bana na bino mibale. Donc cela veut dire toluka mpe et puis bozala bino tu baartiste kaka bata média, c'est tout. Alors Kinal Maleko, je crois que conseil wana eyokani, bato bandeko bayoki conseil wana oyo opesi, olingi no kimia moto epela te parce que voilà akufi nga na bi en tout cas kimia fo mais matoi mpe elekaka motu te, ondimi hein? Ah mais oui, matoi elekaka motu te. Voilà, merci. Voilà. Kingo mpe vanda likolo motu te. Te, evanda motu te, ezalaka place nango. So bayoki fo, so balobi fo koyoka. Fo koyoka, eloko eleki koyoka eza te. Ntango balobi ke no boyoka, bovanda na ndako, yo oyebi te fo boya. Ngai bon matoi elekaka motu te. Te, mais toya mpo eza matanga parce que soki feti okopesa na feti. Feti ya omoni, feti ya omoni, feti eza ya yo te, obino bapesi invitation te, okopana wana c'est bon, moto akoya na ye te. Mais matanga ezalaka sans invitation mpo eza kutu place ya kolela. Donc yo fo sepela kutu moto aye bokaboli kolela ensemble. Donc emoni yo mpe fortifie mwa moke moke. Donc matanga bapekisaka motu te, motu nyonso aza na obligation aya matanga. Soki ayebaki moto yango, soki mpe alingaka ye, bazalaka bon terme, il faut aya. Na kokutu bazalaki bon terme te, bakoya kaka. Okay. Voilà. Voilà. Alors, Kinal, yo ozali mutu ya télévision. Ndenge balobaka chaque fois tolobaka awa. Eh, mekana kobetela biso makambo esalami lelo oyo tomoni koto Fally azwi ba visa, koto oyo mm. bazwi ba visa. Mais on dirait mo créer net mo polémique mo na kati wana. Oya, oye nde azwi ebele, oye nde boye. Nayebi te makambo oyo bango pourquoi. Nani bapolémique tozomona mona ba internet oyo? Ah, mais c'est normal. Affaire visa. Affaire visa, donc mikolo ekomi kaka keno affaire visa. Donc nakoloba omoni bato baza na époque na bango, baza na époque na bango. Omoni lelo oyo nayesaka bato mingi, baancien musicien oyo ya kala, lelo bato bakoma konéglige bango mpo si oh non, soit disant si baleka, ah, bango aussi bainspira. Non, ancien musicien to ancien artiste akozala moto akoyo inspiré te. Normalement na pays développé lokola biso na poto awa, bakoma kutu barin ya liboso. Preuve ane nakende tokende ba 20, omoni 20 ya kala, 20 okomona 20 bakoma 1920, 20 eza cher koleka oyo eza ya 2023. 20 mais bakoma biso 1920. Voilà. Okomprendre, eba 20 mosusu eba ekala babombango na musée papi eza ba 20, ba 20 mosusu okota bo 60 euro, 5 euro 20. Même plus. Mais soki otali date yango, date yango eza ya kala. Mais soki otali ya 2023 yo, oh mais comment date oyo ya 2023 eza récent, 20 moko ya kala ya 1959? Parce que 20 peso ezowumela. Ezokoma makasi, ezomona mpena kido moto azomela fe azosentir. Soko biso na ndenge amonaki lelo oyo bamonaki lelo, ozomona bato bazonéglige neti bato ya kala. Nalobi mpona nini? Parce que totala lelo oyo bato bakocompare Fally na Koffi, Fally na Jimi Mpiana, Fally na Werrason. Non, soki eza bapublic bosala ndenge wana, bosala baerreur. Makambo baWerrason basala kala, badouble zeni basala kala, tomona yango te. Aloba baéclipse solaire likolo wana, hélicoptère likolo eyinda, tomona yango nini esalama likolo, bakibwisa mpimpa. Tomona baJB mpe na makambo basala, tomona bawendo koloso makambo basala, tomona bapapa Wemba. Mais c'est pas aujourd'hui que non, toloba ke non, lelo naki lelo ke non, Fally nde moto asala biloko ya ndenge. Non, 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 Fally, je ne pense pas. Soki osala peut-être entourage na ye, soki eza ye moko Fally, non. 54 visa ezaki lelo, barelation na ye, c'est normal, aza moto aza akota ba plusieurs entrées, akendaka poto trop, c'est normal, c'est une grande société na koloba. Donc ntango eza lokola ye moko ase porter garant mpo bapesa bavisa wana, donc eza lokola société oyo eza reconnu, ase porter garant ke ayaka akendaka eleki batelemaka na bamaison Schengen pambapamba, parce que alakisaki babiloko neke nakozala batourne par mois, nakoba kosala aller retour ba Londres nake États-Unis, oleke basalaka batour ya bamaison Schengen nde azwi bavisa ndenge wana. Ça arrive. So okoti badocument na yo normal eke mundele atili yango, eza mabe te. Mais yo imagine to yo olingi oya neti France, obikende osala kaka 2 semaines, ozonga Kine, est ce que mundele akolivre visa ya 5 ans te? Mais so obikende oza na plusieurs tournois, tournée, tournée pardon, na Europe, osala yango, baluka baluka, oleki otama, ezwa dira nini, c'est normal, eza polémique te. Mais botika lelo ekomi keno Kofi ekomi lokola batapage na Kofi, keno neti Kofi. Non, Kofi makambo asala, Fally na asali yango te. Fally aza mwana ya Kofi. Totika kotala biloko mosusu keno Fally oza moto nalingaka trop, oza du Cap la merveille Malabioche et de pibe de wolo et le phénomène ko. Mais papa na yo a papa na yo Kofi Olomide. Donc bapolémique mosusu wana totika kotika yango, parce que makambo mosusu baKofi basala, babeta babiloko oyo basala mpo oyo ozala bango mpe bamema yo, bamema Fally na Quartier Latin wana, yo nano omemi bato oyo ozomema wana lelo te. Donc 54 visa, visa c'est normal. Soki mpe Kofi abi akotisa na ye bavisa oyo alingaka loba akota, bakopesa yango par rapport soki kosila banorme oyo alinga asengela. So batali mpena keno c'est normal, bakokende baétudiant, eza yango normal, eza yango polémique te. Papa Chéri ye wana azwi bavisa, ye mpe amemi mpe bato akei na bomoi. C'est pas bocomprendre que non, ya ye azwi moke, tala papa dani kutu Fally azwaki, azwi 54 visa. Non, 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 bocomparaka bongo te. Papa Chéri asali mingi, baza bato, baza bato bazomérite beaucoup de respect. BaKofi bazomérite beaucoup de respect, baWerrason bazomérite beaucoup de respect, voire même baMarie Paul moto yanfu. Donc eza époque baFally, moni baFally, baFally bazobunda na baFerre, génération baFerre, comprendre? Fally baza bagénération ya Ferre, baEmile alias, donc bakendaka bongo, mais batouchaka génération ya likolo wana te, lokola neti bapapa Chéri, baWerrason, banyoka longo, bakutu bakomekameka te. Donc polémique wana eza nango kaka bato bolanda yango te. So moni mpona bolanda yango te, bo bakende omoni Fally bakende bango na bango génération baFerre Gola, banani banani, baJordan Kusa, ozomona? Donc eza entre bango, bamboshi, ozomona? Donc bango na bango kaka bamosikasika, donc batourne bongo. Donc batika polémique wana. Bagrand bakotikala bagrand, baleki bakotikala baleki. Makambo nyonso Fally azosala, eloko asika eza te. Na ntango kala mpe basala yango, bapatelefone ya suka na kala, batango nani ya tabule basopana bapatelefone yango ezongi nango to Fally mikoso azobeta mo, Fally azobeta mo, yango kaka biloko to wana. Donc eloko ya sika eza te. Donc tozozongela kaka biloko oyo ya kala. Donc sikoyo bato bamoni oyo ya kilelo, bazobosana kino esi déjà mpe eleka déjà, parce que tozolandaka musique ya batabulai. Biso to tozolandaka musique, bato nyonso balandaka musique ya batabulai oyo balombo Franco Makiadi, yango tozolanda. Mais lelo sikoyo oyo tokomona na miso ya kilelo, ekomi koyo keno oyo Fally aza numéro 1 ate. Bon, peut-être nga ozwaka Fally loko, c'est normal, yango eza ngo kaka alobi nela nga ndimi na nga te. Au fond du cœur ya Fally, ayebi ke aza numéro 1 ya musique ya Congo? Non, parce que biso ntango tozosala na boulot, tobayesa bino: vous êtes tu es qui? Congolais, Congolais de Kofi Olomide, Congolais de Papa Wemba. Il parle de deux personnes là, de Papa Wemba, de Kofi Olomide. Après peut-être tokokita na génération ya Fally, ni tout le monde baFally, baotanga baFally, ozocomprendre? Donc badécision wana, botalaka bato nini bokotiala barana wana, parce que batabulei bazala avant YouTube ezala. YouTube ya lobilobi oyo, badirect ya lobilobi, ata bazala basera bacassette mo, bacassette basingana ba VH wana minene wana, baappareil omona, baappareil omo, bacaméra minene babeta wana, oyo moto atia na lipeka mpena botala kilo ba RTNC wana nde baseri batabule bazalaka, baseri baFranco Lwambo Makiadi bazalaka, baseri ozomona keno bato akalaka bantesa banimboma, ozomona e wana. BaFally nano baza te, baza kutu te wana, même Kofi kutu. Donc azoya nde koya. Donc topesaka respect na bakulutu mpo na lobi nango. Efali en tout cas mwa dose, mwa moke, dose mwa moke. Soki eza yo te, soki eza bato mpena moto bazokointoxiquer yo, mais na conscience na fo oyebaki no Kofi aza papa na yo. Kolinga koperturber te na papa no, bona odisi quelque soit mabe ya papa na yo, po komona bato nyonso, ah, papa na ye kaka moto ezala yango. Lelo Kofi azolinga so obimisa bato te, parce que Kofi yango komobanga soki bakomi kaka na Cindy na ye yango. Yo moko Kofi atie mpenaki no Cindy Olomide akase bino, bapolo nyonso bonoloba wana, akase bino da Cindy Olomide. Kofi azonga soki kobimisa bamise te parce que so amemi so ye wana ntango makambo soki akomi osibie nango quelque chose mabe. Kofi aza moto aza mabe na ye, mais bolamu ya Kofi eleki ebele. Aza na bana ebele oyo balekaleka mpa na ye, mais quelque soit le mal, quelque soit mabe ya Kofi Olomide, toyeba ke aza papa et puis aza icône. Totikala kaka omoni na Kofi na Congo wana, soki tobimisa musicien moko ya monene akende kobundela biso libanda ya pays, c'est Kofi Olomide. Mais nani ntango nanga nani aza te compétition tozobaka keno omoni Simba nde tobaka keno na RDC na biso, biso bajoueur nde bakenda kobeta biso na miziki, totinda nani? Tozwa Kofi. Bo bino soki bacomédien, otinda nani? Biso na bacomédien, ah, biso bakomata kotinda baza ebele. Te, opona moko. Nopona moko? Oh, te, nakopona moko te parce que baqualité eza ebele. Bajennifer Franco na bango bazali, mais tosala nini? Tokotina nani? Tokotina, totini Franco, Jennifer akei, Franco na bango, nga moko mpe lutumba nakei natake. Comprendre, bato baza ebele, baladi soki bazali bavideo ne bazali, ozo comprendre. Donc bato ebele, bato baza badomaine na bango, comprendre. Il voit même ba Hans Luzolo, ba Papa Harry, ba Christian Petit, bato baza ebele, bazigura. Donc ozomona ba Prince Chabani, ba 2 minutes, bato baza ebele ebele, tokotina-tina kuna. Donc bake basali mosala, bazwi biso, mais tozala kaka na bolingo na bamoko. Nga mpona par rapport à 54 visa, ce n'est pas la première fois esalama, esi esalama mpe bato mosusu bamemaka bato, mais peut-être ere wana réseau sociaux ezalaka te. Okomprendre nga, basala batabulei nayebisa bato basala biloko wana nyonso, bafranco. Michael Jackson asala yango mpe. Michael Jackson amema deux avions, deux avions. Ese bango to baza na podium te, na bacuisinier baza na kati te, bacuisinier, bato babongisi basuki, bato bakorange mandefu na ye, elateli na ye, tout ça wana, amemi deux avions. C'est grave na concert, ça arrive. Eza pose motu oya pose ya motu arrive, bobanga na bino yango te, ezalaka nango. Soki oza banome no ya bien, bate mpena mikano, société eza reconnu, munde oyebi ke ayaka na ye, azongaka na ye, c'est facile. Bon, mosusu ozobaki no visa 5 ezalaka te. Papa, na yebisi bino bongo, visa 5 ezalaka te. Nini? Passeport na biso ezalaka 5 ans. Bon, 5 ans, bakotya 5 ans mobimba te parce que passeport eko expiré. Bakotya neti kino presque ya 4 ans, bato bakotika ne un mois ya pan mpona passeport expiré te, mais ezalaka 5 ans, ezalaka nango. Et puis bolobi lisusu kino o passeport oyo nano ezwa visa te ya mike mike te, ekozwa visa ya 5 ans te. Non, Fally azali lokola babenga yango lokola garant ya société. Tomona yango biso toza na poto awa. Soki olingi ozwa ndako ya privé, mpona etalisa bino bien, soki ozwa ndako ya privé, ekosalaire no eza moke par rapport ndako olingi ozwa, okoki kozwa motu moko aza na mokanda, makambo nyonso ekoka, aza embauché, andimi azala garant. Garant azali motu ezalaki no motu nyonso okoki kofuta ndako te, bakobenda ye mbongo. Cela veut dire akosa mikanda na ye, babendi ye mbongo mpo afuta place ya motu asengaki. Ya lokola Fally aza na société na ye, société na ye oyo eza bamise na ye, eza lokola label moko boye. Donc cela veut dire ye mpe akotisaki badocument, abeki kino aza garant ya bato oyo azomema wana. Donc akoki mpe kosubir conséquence, bato wana bazonga, bazonga te, aza na eloko ya kofuta, akosubir mpe conséquence na ndenge na ndenge ambassade. Donc voilà, mpona éclaircir bino mo eloko mwa moke, eza nango grave te, eza le temps, époque afali mpe un jour ekoleka. Ndenge tozomona lelo bakofi bave na biso bazokende malembe malembe, ça arrive, bave bazoleka malembe malembe. Moto moko kotikala éternellement na succès aza te. Voilà. Kaka ye moko Nzambe. Merci beaucoup. Ezalaki mwa passage moke, toyambaki ndeko na biso Kinal Maleko mpona mwa baprécision. Boyoki Kinal, banisa bastaff na tosisa na biso. Ouais, en tout cas merci beaucoup na bato bolandaka émission. Kinal Maleko ye yo molobi na bino. So bozomonanga mingimingi te, bakayu mpe batan batan mpe natalaka lelo na bakutu bambula libanda mopepe, mais toyei kaka mpo bosengaka nazongaka zonga mpo nalobaka bien, basengaka mpo nalobaka bien. Bato bolingaka nga en tout cas. Benji Ntsumbu, Benji d'or. En direct de Grenoble. Bato bolingaka nga trop, en tout cas lokola neti ba William Kanku, William Kanku, pesa Devi mbote, pesa François mbote, place bozali, bolingaka nga trop. Ba quatre fois prêtre Washington na Munich. Toujours. Toujours. En tout cas ya yo yango wana, yoyebi kaka quatre fois prêtre Washington na Munich. Bambote to na Xavier Kizaba, mon vieux Dadi Muzungu, Yves Pambani, Ville Pambani, boni boni basango ya Jean-Marie Cardozo Lukoki, le plafond d'Orléans. Na kati Orléans, moto atambola bakar koleka Cardozo Lukoki, le plafond d'Orléans, aza te. Ana bakar ebele. Napesi mbote na Shikito Ngimbi na madame bambota to na kati ya Orléans ve Laurent bambota to ve na nga ve na nga ve na nga tiki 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 bambota to na kati ya Orléans yo oyebi basusu bolanda nga masa na nga Prince Shabani ndenge kaka toyokanaki papi gene yo azali to bana ozala azalaka toujours tokolekaleka tobeta makambo ya kitoko claudia okiso mama bana misato jennifer maleko héritier maleko jessica maleko je vous aime beaucoup partout dans le monde I love you voilà ah kidla I love you non bafrère na ngai bafrère na ngai bon merci euh, toyambaki kidal maleko mm. comprendre ye aza artiste comédien donc mm. euh, soki oyambi ye fo mwa elembo ezala eh, mwa elembo soki elembo eza te mm. omoni tobandaka toseka tomona suka ah. asekisi nga mwa moke eloko alobi ya ntango mosusu ngai azali na ngai mwa sensible kote wana osekisi ngai apesi mbote pa vie na ngai fedelau eh, bambote na yo yango wana tokomi na suka ah vi fedelau mpe mbote na ye ah, ve na ngai fedelau sapi mpe atika te eh, kaka lokola jeune kaka ah ve wana moye te merci beaucoup allez bye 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 banda nakoma solo kolelaka yo jano lokola mwana kolela libele ya mama bapesi azali kotonda te mbuba ekosenga se batya miliki cereal po te atonda bien atika kolela ayoka bien atika kotungisa na butu e na butu e DJ Daddy Forme, Biga Ntsumbu le prophète, JM Service, Isco Brada, Humberto Koibanda. Awa, ata oyebi kolamba, bamekaka kaka mungwa. Cyril Lempa Asolwa, Zephyrin Mulempo le kamikaze japonais. Nani atombola mosapi likolo ngai namona ye aswa kuna bolingo te ngai nandima ye nabenga ye mo kristo ye moumbu ya yawe amen aleluya nkembo na nzambe Fanel Bacho. Oh, bapoli Peuple juif a gagné bango. Oh, bapoli Janon Mpuba masolo evanda. Oh, bapoli Nadia Mwenze azwi ya ye ebonga. Oh, bapoli Le code a été déverrouillé. Oh, bapoli Vasco de Gama Roboni. Oh, bapoli Rio Anika mwana mama Philo. Awa mai se ebongami vino. Foti Bampeleti, Anita Muswamba, Sandrine Tiama, la panthère noire Perside, Hortense Mbelou, Mama na Clémence, Charles Kabuya, Olivier Kayembe Ngoy, Malukai, Uji Bimpani. Ngai sofi nalembi na mituna ya baninga bakosala nyonso mpo na beba o ngai mwana ya suka na libumu ya mama mon mari est capable akosalaka nyonso kaka mpo bosuka mon mari est capable sekele ya molato na nga na bomengo na nga Jean-Jacques Pagna, mobali ya pembe Roger Madiata de Genève, Alvaro Kamena, Sako Matuvanga na Paris, Jenga Molinga, Johanna Angolana, Mama Suisse. Ngai sofi nalembi na mituna ya baninga bakosala nyonso mpo na beba o ngai mwana ya suka na libumu ya mama mon mari est capable akosalaka nyonso kaka mpo bosuka mon mari est capable sekele ya molato na nga na bomengo na nga Le grand maestro Tabota, grand frère ya Zigigi, Zigigi moninga ya Zinago, pe ya Sonam. Eloko nini ebima na Kinshasa nazwaki te, botuna nayoka. Mon mari nyonso nga nakendaka. Mobali na nga akoka, mon mari est capable nyonso nazwaka. Junior Kissansi, la force tranquille, Antosha Karobela, Samu Cointreau na Belgique, Didier Sanda Anemas. Grand prêtre mère, Anne-Marie Bichilwa, loi de l'homme, Fanny Kembo, Helvétique Eloko nini ebima na Kinshasa nazwaki te, kotuna nayoka. Maria Kitoko. Mon mari est capable, nalingaka ye nyonso nazwaka. Anaïs Meta, Mama Atongi Isis. ndako na sanza 8, baninga bakamwe ndenge nazwaka. Nzela ya poto ekomaki sasa na matete, mbula nyonso nga nakendaka. Mama Chocolat, Mobali na nga akoka, Paul Mungeche, mon mari est capable nyonso nazwaka. Mishingita Kongolo, grand prêtre mère, prêtre des prêtres, Basel. Yolito de Belgacom, Royal Plaza, Julienne Koulamambo, Switzerland. Makambo Finda, en direct de Bruxelles. Tozali kokoba se kokoba. Eloko nini ebima na Kinshasa nazwaki te, kotuna nayoka. Mon mari est capable, nalingaka ye nyonso nazwaka. Atongi ndako na sanza 8, baninga bakamwe ndenge nazwaka. Nzela ya poto ekomaki sasa na matete, mbula nyonso nga nakendaka. Mobali na nga akoka, mon mari est capable. Grand merci à tous ceux qui nous ont assistés de loin ou de près. Vraiment, surtout au caméraman Jérôme Tata Mapassa. Et à tous les mélomanes qui nous écoutent, merci, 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 un grand merci. Sans oublier Mukubwa Pacheli de